Ote valandi ya Fantastic Info, oweza libongo na bilili mese Zephyrin na 4 ya reportage et puis awapi toza libongo toko uloba mingi teme kasi toko yoka papa na biso tokuteni na ena kati ya village toza li et apesi kombo na komba village et tosolo et tobeti masolo na papa. Mbote papa. Mbote. Kombo nani papa? Kombo na nga Nzazi Antoine. Papa Nzazi Antoine. Oye bia veni Nzazi? Na wapi? Na Petro kukuna masina. Te. Nano yoka ngote. Vraiment. Papa Nzazi Antoine. Papa Nzazi Antoine tumoni unakati ya mboka. Watu zana mkumbo mna utana mboka nini? Zana ferma kindoki ndoki. Kindoki ndoki? Na village ya nini? Ferma kindoki ya mkuna na village kimpambude. Tuzana village ya kimpambude. Vraiment na komini ya ntile. Na maya karte dingi-ding. Karte dingi-ding. Wema bande koboki papa ndenge albeti sur apesi kom apesi identité ya village dozali. Papa kombo Nzazi nungo betelu so. Mais papa Nzazi to monio awa na kati ya village ya Kimbadi. Kimbadi? Kimpambo. Kimpambo. To monio na ndeke na mabu. Oza soso be ndeke? Ndeke, ngwari, pedren. Oh, tikolo babwe. Oh, itoko. Komene ngwari? Na français va bien pedrin. Pedrin. Dans le français. Non scientifique, mais vraiment, tout le monde, papa, na nkwari na maboko. Papa, vous avez dit que vous avez dit simi ndeke o kanyeli ndeke vous avez dit que vous kufi dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous mapapu na makolo. Mena ogola kisabiso obomaki lolenge kani nini obomaki. Sigoyo natiaka basinga neso mitamu nesobe. Na kutete ana mutambo azobunda ndenge na kangage. Mutambo ochaka na nivamu mututu na makolo. Te natiaka mutambo dwangi singa. Sigoso kia leki eza na mutu ekange eza na likolo. Onde ya kangwe na likolo. Kangwe na likolo. Singa upo na kata kia pedre. Ah bon, maintenant ce que au Kangaji au chaque jour banam colonie Paul le monde au se retrouver na ngwali na maboko. Bon, ezala kama a passe. Pour au passe dire au tiana au Kang. Pour au tia hotel hotel pe olembe bakufi na bangote. Mais au chance kaka na tiaka dimanche le lota on azoya bakimi moko asane na Kangami. Vraiment moko Kangami. Wana lelo na tongo. Lelo na tongo. Ewo yo kuti ba msuba kimi. Ba msuba kimi ya kimi ale akangami. Akangami. Apo yo lokoti. Na duye. Wana wana nivoni na seko tawa maya ya. Te kaka nesobe kako batumbi wana. Kaka nesobe batumbi wana. Tawa plas na mwana wafanda ndia mwana. Bangu batia meme awo bazali. Nesobe bazali. Na balape. Epi papa na otina susu mutina wa msusu ezali. Oezali msala na osala kango medfwa. Ubiye oezali. Et kaka nzala ndi mtuzulu ko sala sum sala. Bon. Kolo ba solo na sala ka moment fois. So ki chance est allé. Même awo bino bo sala oy. Bambila ni osozo mon. Ngamu na sala ko bana fera ba de yo tena mate pa mami. Biloko ngamu tuna lo na sala ma nyo ko awo ba kuba biloko ni os. Na bambilo bo zo mon ngamu tuna sala mo sala wa. Awa na kanga ba la pe ba nkelele. Si ko kolo ba boy. Ya solo wana. Ya solo bena lo ba. O kanga ndo mo sala mi sala o lo na ma nyo o pe awo. Na lo na ma nyo ko awo kuba. Bambala. Mbala nini wana? Bambala yo ya John wana iza kaneti mwa bolobo. Bololo wana. Mina uswa kongo watu? Tusomba kaka na bamboka na batu wazana wa. Batu wazana wapo yoloni. Neti mikolowi. Sio luka mituna ngo kuzwa. Memena siko bindo bolona kuto par rapport ya production 600% rentabilite za laki. Bon, rentabilite komitel pozo mwana oyu. O nyo ndenge simi boy. Te kuna basala mbilanga. Bama mbilanga basala bilanga. Basala na kansa. Plus de 2 fois. Na netu wanao sala. Mekote manyoko. Banao reponde nango nguba bie makamunyoso. Yopondawa kituko. Mingi ndenge na wanao sala. Mingi mina sea mai. Pona bajade. Bapilipili tomate. Aubergine solo. Biloko wa. Yopo na nguba na partio. Nungo mwone laki. Nungo mwone laki. Mebimaki kituko. Koto yo. Bama amba banao lona. Siko ngana zali ko mwende bo bandi descend boy. Ngana zaka sese wan. Na ngube za iki na ngo. Mima penda bien. Na masangu. Masangu. Masangu pe ko Simba. Masangu pe ko Simba. Me soki masangu. Umoni ko tena kutili bino kuna. Soki bo tumbi bo tie kona ndeko tosa bien me awa. Ndeko tosa susu te.
po basalengo labour mbale bele place oyo solo vraiment mande kwa fantastique info to zobeta le solo na papa nzazi papa nzazi alobi ke non oyo ezali première fois ta sala msala oyo ya yangwaria ya basi ya mitambo ba bona bandeke pa bandeke bandeke ni ba sorte bandeke ni o kanga le plus ba bandeke to kanga la plupart ba pedrene ba pentate ba ba voire même ni avec la lapin ba kufaka na mutambuka o na mutambuka bona kangile nini o ngwari o me singa nini osela kala mutambu wala sorte singa nini singa ya nini ya bakodoni o ya mama papa wana ya munde na salela vraiment papa to o banina ngona msala o banina ngoko depuis comme que depuis comme combien d'années ça oyo eza musale eza lokola mumesano mumesano ankela nino banina msala o musala na bandi yango na 2015. Vraiment papa a bien bandi msala wa sel na ngokala oteka rapé pour vendre spéza rabien so ngwari oh nazolo ba a bino bozo traîner boy so kina buma mbele kala nje kende ki se kende ki mena laguna ya za kagulu nindo na ngolamba so kiyo leye eh lokola ngana fandi kakawa mukoloko ya kutuna kaka ke papa nzazi ndenge nini kasi biloko wana mais côté là était le lingue bazo côté na kati ba secteur ngo ba la peine na bandeke les bangorio bazo kima ou bien ninge za ka ndingo yebeli ngo ka ngwario soki yo moni ye soko moni ye awa ndenge ya ko kima pe o comprendre te soki baza pe belo ko kwa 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 ba kee pone ni na buka ki ye na kwa ko tike nde wan me soko tike ye soki apumbwe o kozwa isu te ata na mboka baboko la kepete ce que vous imaginez, vous tirez pas so so. Dès que vous passez sur la marque, vous avez une bande de bimi. Ce que vous avez, c'est que vous avez un Vous avez un peu de temps. Banda kwezali air bangwari bazota mbalo kawa merci bande ko fantastique info na muni mutuna tokemi presque na suka et pe papa na biso nzazi papa beti ya migembe ko betele so li solo se yi concerne ba pedri lo lenge ba bazala lo lenge ba kufa et papa ba predi o ba pedri o ko vanda na bango bien ba prefera wap na sobe to na zamba ming ming ne sobe me na zamba ba kotak ndenge to lona kawa a bientôt c'est devant nous loin masango na nguba bamba bakota need bilanga nanga ya wane za na zamba so kina tie masango ba nokota wane bazoke ni kulia masango wa oh wana so chiki so chesika beso ku masango bibi so chesika ko ndenge zo lona ba ya otimola so loni ale bango ba moini ba ye ku timola ba timola li bulpa li bulpa ba ali ya masango wa oh donc faut ça aux a makas na sur na surveillance faut ça la makas na suivi so kite moye zate on surveillance faut ça makas vraiment bande quoi fantastique info to comme une souka ya émission na biso elongo na papa nzazi o a expliquer biso le nge kani to ki ko kanyela eh ngwari et to yebite papa soko ko yebisa biso soki mutazana ngo besoin na minutes oyo to ko sala méthode nini pona ko joyo et puis pe pona ko somba yango bon omoni eloko oyo ezalaka kulinga nzambe nazama zisente ke na okene mvoke na kange rien nene zuni kokotia basinga pe bele utali utali pe ala longo zuta eloko mokote meza kaka chance ke chance sourire umono kangiye okomo na pe lelo kangi lope okene kuta okangi endenga ka yango ezali merci mumo ayo pesa moto direct ke on lope lope kona okanga eza bongo te merci bande ko fantastique info to komi na suka e bo sepela na image na biso et partager la bande comme sousou partager le lien et bas s'abonner vous n'aurez jamais toujours des si car on est tous abonnés télé et ça radio télé bilili les autres baba F quand les autres bah encore fantastique info
yangwana nde makambo fantastique info yangonde ya bwesoki na panzi o na panza meto o panza te vike ba realité za makas na kata fantastique info e ya bosolo pe to lobby o sengi pe to komisi totali si opendenge e zaleli. Donc merci beaucoup papa pour na émission abisinongo ligni o siri ko participer na mokola lelo. Merci beaucoup et vous continuez toujours à s'abonner mbote na boki télicien et coordinateur et mbote na bandeko banso ya fantastique info papa Lubagi mbote ya trop président papa Igé mbote ya trop ferme bon moko mbote ya trop et tokutani bongo mokolo ya sima. Merci.